Papa eka père ba petit na musala ayako linga mwasi asala ka deja eka maréchal ayako linga mwasi sans bracelet na lokolo yambela ayaki na musala asalaka. Papa eka maréchal ayako luka mwasi sans kokose la o promotion salelanga promotion non. Papa eka yaki komeka bolingote ayaki penza kolinga abongama na musala aza libre aza kite na mutu moka bombie akemeka non eka père ba petit maréchal papa na princesse Henrietta qui coule. Au travail, fatigué, j'ai déjà son même. Mbote, ba papa, ba maman, bandeko. Mbote, ba rando, na ba randonnette. Mbote, ba toyo, balingaka rando. Na ba oyo, balingaka randote. Bote, ba jeune garçon, na ba jeune fille. Bote, ba namike, na ba bébé. Bote, ba sainte Anwarite, sainte Thérèse, sainte Ingrid Kabongo. Pandeko, eka père ba petit, aza mobali moko ezateke amoni mwana na yakomi na konti ya 20,000 euro ye atika musala bandeko na yebi bokolo bake no atiki musala te macheka kambongo ya omutema no. Tout d'abord, aza parent. Papa ya mwana wana oyoyo, ba pie mbongo. Mama na la baronne. Donc, mbongo ya Henrietta, bako gerango, bako kontrolango, na ba parent na ye. Donc, eka père ba petit, na Karine Mokonzi. Même, ezali la Chine ya Karine Mokonzi mutepesi me mwana oba pesi mbongo kombune la princesse Henrietta Kikuli azomi makombo ya eka perba peti pobo comprendre ke eka akoko jerepe mbongo ya mwana na ye pozano muke me ye a tiki ezala bisike ezali, ye azo continue, a kete na musala koluka, azo continue, comme mobali, comme un homme responsable, comme père de famille, a kolis ekonomi, a yebi mbongo na ye, ya musala, mbongo na ye etanke papa. Mbongo na ye etanke chef de famille. Eza na valeur ko sakanate. Même de héros pamba. Eza na valeur ko sakanate. Donc Henrietta. Tango zo mela miliki. O papa na ye. Bakende ki na majaki. Bakende ki na Karine, na shop, papa na yeso mimiliki,
atie na poussette aye nango. En réalité, zo sentir gomu sus. Yango eka perba petit. Tangwa ya. To yambaye na bra ouverte. To kanga maboko. To pesa mu Congo. Bamisuba gunzama. Po na batindele yango. Me eka perba petit. Ye aya tout droit. Ache longi na sete. Azo tala. Nzela o azo kende. Lelo oyo. Tozo mona bafrui nango. Tazo continue. Ko garantize. Ko prepare. Fiti ya vie de famille ensemble. Aza ko organize yango. Yango tangu abeti mwe loko. Asinape devant musala. Na kaske ya musala likolo. Ezaka po madame ina monate. Ezaka kapo Henrietta a monate. Ezaka kapo ala kisake. Nga papa ya Henrietta. Mobali ya Karine Mokonzi la baronne. Na tiki musala ke. Na zwi konja lokota. Ba longo langa na musala. Po na zwa 20,000. Na beta nango tour na kini. Na loba o. Na getala nano ba terrain. Non. Po ba tata koutoute. Ba jen. Neti kaka. Eka. Pere ba peti. Na ba jen papa. Aj ya eka pere ba peti. So ki mwana nebo pie kaka 5,000 azwi konje na musala. Toa koti maladi mwaka mulai akembango Kongo na 5,000 euro. Mem na minicho na zolo babui. So ki boke na reopor. Boko mwona na ba reopor nyoso. Batu oba zo voyaje. Bazo voyage misusu kaka na mbonga mwana akokisika 3,000 5,000 akangisi kelike chemise ser kord na ba basket akei me eka pere ba peti ye toujours azo s'organiser. Na madame na ye, ensemble. Po madame ne aza ikon. Madame ne aza na resource, donc aza na moyen ou ekot sarambon. Yango baza na ba projet pe, ba debata gango. Ba debata gango. So ki pe madame ne aza ekot sarambon gote, ba lingaki toujours ba debata. Parce que eka per ba petit, Asalaka. Asalaka pe na pays le mieux payé du monde. La Suisse, Switzerland. Mboka numéro 1 ou efutara bien. Pembongo na bango ezo matakaka valeur ya osaganate. Ndenge biso ere kitibwe bango e mati na nenga osaganate. Da opere ba peti eka tango azo ya kotoyo. Azo mwona biloko e kiti na nenga kosakanate. Nzoka biloko e mati. Nga papa robona sala nini. Na kofelicite eka pere ba peti marechal. Pe na kofelicite Karine Mokonzi la baronne. Asala ki erelte. Akalikila ki bien. Henrietta ki kule. La princesse. Bonne journée. Travaille ou travaille. Fatigué, tu es dans son même.
Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakomba, hein? Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi à Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengi à Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, je suis un combat, je suis un boss. La petite d'abord bonjour, tu es un beau tébélé, dans mon boss JP Kiyama, on a un rosa qui saute. Donc on a quoi que les catisana, la petite mon boss JP Kiyama, boss des boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakomba, hein? Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi à Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengi à Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, on a parlé de la Combat, on va laisser vivre vraiment. Il y a boss qui est un boss. La petite d'abord bonjour, tu es un beau tébélé, dans mon boss JP Kiyama, on a un rosa qui saute. Donc on a quoi que les catisana, on appelle ça mon boss JP Kiyama, boss des boss. Bon tébélé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi à Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengi à Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi, JP Kiyama. Bonjour, je suis un peu à combat, on va laisser vivre vraiment. Ramon Lazana, chien de chaque topo, il y a pas de soucis, je vais qui a matin, il y a boss, il y a boss, il y a ni à faire danger. Donc, on va se mettre dans le monde à Zaki. Ya boss na biso JP Kiyama, eh, nzambe na ngai. Ba boss bazali, eh. Eh, JP Kiyama, le boss de boss. La petite d'abord bonjour, tu es un beau tébélé, dans mon boss JP Kiyama, on a un rosa qui saute. Donc on a quoi que les catisana, on appelle ça mon boss JP Kiyama, boss de boss.